Merci Banamboka, merci Balandi. Il y a émission meilleure de la RDC. Vous êtes déterminé à kokanga fraude à tous les niveaux. Après l'Iwaya Lumumba, indépendance c'est qui lisusu. Mwana musala na bino toujours to ebisaka bino ke tozali wana pona ko servir bino. Yango wana lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. Et zo lakisa ke Kabila lingite be élection salama. Umeya Kabila. S'il n'y a pas élection, Kabila doit partir. C'est déjà Umeya Kabila. Ce qui le 23, élection ezalité le 24, tout sengi indépendance à biso. Kaka na masolo ndenge ezalaka toujours. Ezo sala pasi, toloba te. Vous servir, c'est notre devoir. Et surtout dire la vérité. Merci Banamboka, merci Balandia, émission meilleure de la RDC. Merci Balandia Mokili Mobimba. Merci Balandia www.congolocolenews.net. Merci Balandia Meilleur TV. Merci Balandi Nabiso. Banamboka toko pesa mbote na bino nyonso Balandi Nabiso ya États-Unis. Bino nyonso boko landa biso na Europe mobimba. Wana toko tala Paris, toko tala Belgique, hein? Bamboka nyonso ya zinga oyo bo bengaka bokomelaka biso na émission meilleure de la RDC. Tozana bino na motema. Nako pesa merci na Balandi na biso ya Afrique mobimba. Oyo boko landa biso na Afrique du Sud, bozolanda biso na Nigeria na Gabon, bozolanda biso partout en Afrique na Congo Brazza, na Zambie, bino Balandi na biso ya Congo mobimba. Bana Bunya, bana Butembo, hein? Bino nyonso bolanda kabiso kuna na Nord Kivu, na Sud Kivu, bolanda kabiso na Bukavu, bozolanda biso na Kisangani, bozolanda biso na Goma, na Équateur, bana mboka nyonso ya Lubumbashi, bana mboka nyonso ya Mbujimayi, hein? Tina Mweneditu, tina Nangandajika, tina Kabinda, voilà. Nandenge ya bana musala na bino toujours. Toye lisusu lelo kobeta masolo ya mboka. Bana mboka botu nanga masolo nini tokobeta ezali masolo nyonso ekoleka kati na mboka. Boyebi ke na meilleur de la RDC toliaka muno côté. Et puis tobenga ka n'importe qui te. Voilà pourquoi na plateau ya ba meilleur lelo nazalinga mo côté. Nazali na mwana mboka ya solo oyo boluka mikolebele botuni. Ebonga koma wapi? Lelo tozana yao. Abengami na kombo ya Igemaka oyo azali cadre munene na kati ya bambembiste. Nazo pesa nanu mbote mwana mboka mbote. Mbote mo panzi sango. To sepeli lisusu kokutana nayo lelo. Iyo na sepeli ko mona opelelo. Balandi na biso balukiyo mikoleleki ebele. Pourquoi kobunga mikolebele boye? Mekana nous ko justifier absence na yo na balandi na biso nyonso. Bon, na bunga kité, na ça toujours na service du peuple. Alors dans ça là qui toujours na bango. Comment on a par rapport à la visibilité par rapport à processus électoral ou tout ça là qui demande un travail marqué sur le terrain. C'est pour cela dans ça là qui vraiment la base, na ba qui na kozonga na etando ine pour na lancer sur la message de la population na si ça na travail na population. Parce que là qui candidat ou à la proximité ou à la approche na peuple. Merci mwana mboka parce que woko beta masolo ya maponami oyo ewuti koleka ozalaki pe candidat député provincial na kati ya Kimbantseke. Alors lolenge nini omoni masolo eleki ndenge nini selon obimaki ou totuna nanu motuna bongo obimaki komi honorable ou bien esalemi ndenge nini? Bon ndenga élection eleki o ezaki élection ti. C'est l'élection est une élection chaotique. Alors quand on parle d'élection chaotique, c'est une élection sur la nomination. C'est-à-dire qu'il y a une nomination volonté à peuple bah ça les en côté. Mwana mboka bino bolobaka kaka bongo soki okei omoni ke simbite e baby. Mais soki esimbi wana ekomi malamu. Non, volonté peuple bah ça les en côté au peuple la ponaka au bachakati. Donc ngai igmaka patron social qui Kimbantseke na la qui vraiment na ba voix ebele. Nous avons 8000 voix au Nabimisaki.
ba voie les gars belé alors partout na tambola qui na kati commune qui mbati qui pe na ba quartier tout et là qui tombé. Alors c'est ma grande surprise to moni ba économie les biso oyo bato bana ki mbati ba ebiete o bana ki mbati ba simbi maboko na mutu bazo regretter ba bike bato baza wana en tout cas pour na biso bana ki mbati to comme la insécurité. Alors bato bati bon kuna o ba nommer les biso ki mbati ba ebi ngote même cartographique na ba ebi ngote ba igmaka auto fongola ki mutema to voter massivement to voter ye na Sambula il y a des familles bazo na ndako pesa biso ba traki na yo. Alors l'église tout na tambola ki tombé. Alors même maman o ba votanga ba yaka olukanga chaque tongo mais honorable igmaka biso tozaka vraiment na kimiate. Mwana mboka tokoki koloba ezali vraiment déception pour Nabino. Bon, eza déception o ba sali biso ba ibi victoire à peuple. Ba ibi victoire à peuple mais victoire à peuple ba ibi ango wana alors conscience ya peuple et la tranquillité. Il y aura toujours les problèmes. Ba problème est on la chaque. Merci Banamboka, merci Balandia, émission meilleure de la RDC. Merci Banamboka. C'est ça ce qui fait notre différence avec les autres. Bisoto kitaka terrain. Botunanga toza wapi? Précisément toza na Kingasani. Ndembo komona bisika tozali, c'est pourquoi bomoni décor na biso ekola kisa pe bisika tozali. Et mwana mboka, je crois tozo kende na mozindo ya masolo. Yebisa biso nanu lecture ni yozo sala na actualité ya mboka mikolo yo parce que tomoni bokonzi ya kala kobima, bokonzi ya sika ye oyo ezali na mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ekoti et tomoni quand même que makambo changé hein. Voilà lecture on a non ça l'attaque ba politique alors pour l'alternance et ça non c'est bon. Alternance to ba alternance c'est le changement. Changement et salami. Alors et là ba biloko musu to c'est système. Le système on a faut changer ango. Alors système jusqu'à là tant ezali alors population a obanga a olela mais comment to yo kanaki il faut bateau tout va travailler pendant 18 ans. O ba comme si mboka na crise, o ba comme si mboka na trop ya criminalité à koulou na chez les jeunes. Bateau wana au moins na mona bango susu à la tête des sommets de l'état. Pourquoi? Toujours mona ba misusu wana même dans le village natal na bango ba voter na luté même Mutabon a comme député national. Ozo mona pe Mutabon azo linga kende candidat unique na kati ya gouvernorat. Alors bozo mona Batabon est Batabon va exemplaire Hollande. Mwana mboka soki na yoki bien ozoloba ke nani masolo ya présidence eleki malam changement likolo ou bien changement na mutu ya mboka ezali kitoko mais ozali na moins difficulté moko ou bien moi likambo moko esepelisi yo te ezake okomona lisusu bilongi ya bato oyo basalaki kala nde bakozongela lisusu donc nde eloko olingi olobela biso ou bien ezana likambo mususu alternance salami peuple asengaki volonté o aya salaki vecteur des urnes ezala et mona na moto oyo a voté alors tellement vérité des urnes bazo bimisa yango te bazo bomba alternance salami nango o moto ya alternance mbe esengine système wana ne faut changer système wana alors jusqu'à quand on système wana ezali to mona to sali eloko moko te alors mboka etamboli na batu oyo ba criminel oyo abomi mboka pendant de 18 ans alors batu wana bozo c'est bon à la tête de la ville banani ba massacre oyo bozo mona mona salami ba yumbi ba wapi mais lelo ça me fait mal lelo koma malamu koma mabe nde komi malamu. Merci bana mboka wana azali Ikemaka hein Ikemaka oyo azalaki candidat député provincial na kati ya Kimbantseke azalaki na liste ya batu ya Lamuka azali mwana mboka ya solo pe azali proche ya bana mboka alors mutu oyo ayebi pasi ya population pe ayebi ndenge nini population azangaka mungwa azangaka lotiliki azangaka mafuta azangaka bisika nini ya kotia lokolo soki mbula ebeti ezaba oyo bomona kawana ba otambola na badipi bayebi banzela ya kati te mwana mboka namoni batu kobima na ba prison batu kobima ba oyo bazalaki libanda ya mboka
kozonga et surtout lelo tozoyoka lisusu ke mwana mboka Moïse Katumbi d'ici le 20 azozonga mboka yebisa biso nani nanu est-ce que tokoki koloba ke quand même évolution ya démocratie et koti na mboka? Bon, évolution démocratie au salama parce que la décrypation politique là ba prisonnier ba dans droit ko ba faveur de grâce et pas chef de l'état. Il faut ba bima ba zonga na kati ya mboka ba pesa pe maele wana na kati ya mboka pour na travailler pour na développement ya pays. Alors na place wana ça va vraiment coup de chapeau vraiment na chef de l'état. On a ndenge apesi faveur wana et ça m'a bêté. Mais beaucoup population a osenga tous en a besoin une nouvelle classe politique. Batu pe asika o ba comme makanisi asika lokwa ba ige maka Voilà. To pe ça pe mama kambungwa bongwana. Alors batu oyo wana baza na mourte. Chef de l'état batu ba rolingata travailler malamu. Batu ba rolingata baza wana kaka lokola bango basalaki ba 18 na bango na échec ya gouvernement moko ya kokanga batu ya ba criminel ba kopesa mokonzi mboka chance c'était asala makambo oyo esengeli envers population na ye. Yango tozo senga na mokonzi ya mboka il fallait pas affaire protéger batu wana il faut ba kanga bango ba kende baza batu o ba souffrir peuple ta molai baza batu o ba ko mesi ba ko pesa bango faveur de grâce classe wana mobimba. Mwana mboka ozali parmi batu oyo osala ba émission mingi et puis to sala na yo pe ba émission ebele obanda ko condamner mingi ba violence et puis parmi bato oyo babayaki régime oyo otu koleka tokomona lelo Félix Tshisekedi aye na lolenge na ye ya kosala tomoni bane mwanda ntemi kobima tomoni ba Clément Kangu kozonga tomoni ba prisonnier politique ebele ba mususu bazalaki na ndolo mwana mboka Joseph Olenganko ya sali penza musala pe en collaboration na compréhension ya mwana mboka Félix Tshisekedi masolo ekotambola normal. Est-ce que tokoki koloba sikoyo ke vraiment ndenge pe mwana mboka Moïse Katumbi a reconnaîtaki yango ke quand même évolution ya démocratie ekomi na mboka na biso yo pe ozo partager point de vue wana na Moïse Katumbi étant que membre ya Lamuka? Bon, pour arriver à président Moïse Kozonga na kati ya mboka eza mabete. Asa mwana mboka azo bénéficier na ba grâce au TP Sameli ba prisonnier politique ba pesi bango. Il faut azonga na kati ya mboka sala musala na ye. Non lenga ko sala musala na ye asa la volonté ya peuple. Pour na Lamuka peuple ndé volonté ya peuple so sali volonté ya peuple te peuple ndé ko sanctionner yo. Alors elo on est biso to senga ne yango wana. Merci mwana mboka. Toko kende malembe parce que bana mboka boyebi ke biso awa toliaka munoko te awa izalinde polele toko kota sikona masolo mwana mboka yebisa biso nanu yo ozali kati ya Lamuka toko mona mopanzi oyo lelo awa yebisi biso ke changement esalemi na kati ya mboka makambo eleki malamu mais toko mona lobi euti kolekawa mwana mboka Martin Fayulu akoloba kaka kosenga vérité des urnes yebisa biso nani ozana kati ya kosepela na lolenge mwana mboka Martin Fayulu akotambola koluka vérité des urnes ou bien yo point de vue na yo ezali ndenge. Bon, pour la vérité des urnes eza mabete eza volonté ya peuple. Alors ceux qui bazana ba yebi ki ba voter mutu na bango massivement babi ke muto biso to ligne ki etel. Alors bota bongo so ba stroquer biloko bongo muto na conscience des aralésité. Alors toujours dérangé. Même inga population nga Kimbateke ba mama ba ya kolanda kutana nga honorable igimaka biso na Kimbateke to yebi ba to voter za bino. Mettons to mona bino na assemblée provinciale et ça la biso passe. To za kana kimiate. Yango to ya chaque jour luke la biso solution o meka koloba po na makambo oyo biso Kimbateke to yebi muto ligne ki zali yo eza junior lembalemba te mwana mboka elingi koloba nini elingi koloba ke alors conscience ya mutu bakosa yango te il faut kolongola batu tâche wana vérité des urnes il faut monana et permettre population à la PG to yeba ndenge ya kobongisa mapona mina biso to sur transition to yeba kobongisa mapona to ça la bonne élection ya bien et dans la crédible
Et dans l'élection, on a eu cette élection chaotique, élection de nomination, élection il y a corruption aux hommes, tous les hommes candidats sur FCC, bazaki na machine à voter na katandako. Merci Banamboka, merci Balandia. Émission meilleure de la RDC, Wanaboko Landa Igemaka, Oyazali vraiment, Azalaki candidat de Pité, provincial na kati ya Kimanseke, Oyo Akolobe la Masolo ya vérité de jeune. Mwanamboka, lelo to komona na kati ya Lamuka, kotoyo Bosali Maponami na kati ya Lamuka, Botie mokonzi ya sika, Oyazali Moïse Katumbi. Oya yebani lelo ke yende mokonzi ya Lamuka. Ye alobi akoya akosala tour ya Congo. Tomoni lisusu mwana mboka Jean-Pierre Bemba annonce akoya kosala pe tour ya Congo. Tomoni lisusu mwana mboka Fayulu ye alobi ke ngana zoko bakaka na kotambolaka partout na tour ya Congo. Eloko nini boko bombela biso kati wana? Yebisa biso nanu yo mutozali na kati ya masolo. A des fois ba yebisi yo, a des fois kozala na mwa information. Tokoki koloba Lamuka ekabwani mutu na mutu akomi koluka leadership na yeye bana ou bien ezani Lamuka ekabwani te toza bomoko na kata Lamuka mais mutu oyo kosa la volonté ya peuple te na kata Lamuka le peuple ne ko se charger na yo ndenge Lamuka tozo tambola mwana mboka question na ngai ezali lisusu boy na ozongela tomoni boponi Moïse Katumbi lokola président na bino na Lamuka alobi azoya le 20 avant ye aya le 20 tozomona mwana mboka Fayulu alobi ya zoko bakaka na kotambola na province. Si manaye toyoki Jean-Pierre Bemba alobi akoya pe akobanda kotambola kaka na ba province nyonso. Mwana mboka yebisa biso. Tokoloba ke ezali course ya leadership ya mutu na mutu banda kolakisa force na ye ou bien ezani ni lisusu. Ba la course ya leadership te toza na démocratie. Toza na démocratie. Bazana doit sillonner à kotambola partout que la moussa peuple ba dans la éveillé bako sabangote pour ndenge élection équipe peuple ay ba kene toza boyer même bandeko o ba mesika wana tant ba travailler et c'est échec bandeko ba hôtel ba bimi na boulevard ba sali vindication na bango ndenge démocratie zalaka parce que na gouvernement ou ta koleka gouvernement ba criminel balinga même pas revendication ya population dans zela ba boya kelo ko wala bosali kamuke be bagage ko kanga mais loko la toujours respecter ta des droits il faut ba biloko wala ezala pour permettre que démocratie yango wala et permettre démocratie yango wala. Merci Banamboka, merci Balandia, émission meilleure de la RDC. Merci Balandia Nabiso. Banamboka toko yebisa bino boy. Toko beta masolo ya mboka Banamboka. Awa tokoloba motuna oyo nazoluka na yeba ba responsable ya Lamuka oba kolanda biso ba ya koyanola awa na meilleur de la RDC ba yeba na kopesa biso éclaircissement boni bino botiaki Martin Fayulu liboso lokola leader na bino yende muto abimaki na bavoi ebele ndenge akoloba et puis azana kati ya koluka vérité des urnes. Nanu akomi na bitumba wana esilite bolobi bo structuré plateforme na bino bo transformer yango comme elonga plateforme électorale et comme plateforme politique. Bo sali bongo eloko nini esali ke botika nanu ndeko oyo azalaki na mutu na bino akoba na komba wana e bongo bino bokomi lelo ke après 3 mois ngana ya après 3 mois ngana ya eloko nini bobombi na sima wana nini bozana kati ya koluka. Mwana mboka Martin Fayulu nde mutu botindaki liboso yende mutu oyo bokoki ke soki bitumba ezali bo soutenir nanu komba azali na yango e bongo boni lelo ekomi ke après 3 mois mususu akoya bomoni te ke quand même bokomi na désordre na kati ya plateforme na bino. Non za pas ma désordre te na kata plateforme ya Lamuka wana ba o nyo surtout bazana na sisi wa ba leader. À chacun de nous, à un parti politique ou à Kambayango, et ça, l'Isanga ba leader. C'est pour cela que 3 mois, pour nous yeba makanisi à chacun de nous, n'andenga kotambusa. Alors, on a makanisi envers peuple bani, à la traite, et si on a tout yeba, mala moupe to PC carte rouge to longolier. C'est pour cela qu'on bâtit le koana. Pour le relaxer makanisi à moi qu'on a moko. Pour toi qui m'a ba rumeur, oh ba misusu bani, non, pour la bonne côté.
to bando sala boye pendant 3 mois to yeba siko makanisa mutu na moto ndenga kotambusa na tango akopesa ye nani kiti wana ya ngembo wana ata na musala to mona nde siko makanisi na ye oya kozala nango atambola lolenge peuple aosenga mwana mboka pona nini te bakokina nu kotikala na Martin Fayulu ba maintenir ye po ba yeba na ko soutenir nanu komba na ye ya vérité de Unité na suka Martin Fayulu azali wana to bika vérité de Unité aussi la azotambola par-ci par-là pona ko la sa population que nde to sa boye c'est nous le peuple bozan de force ya ko sala makama mais kasi omoni te kelelo ekomi lokola division Jean-Pierre Bemba azonga boye akotambola na ye Martin Fayulu lobinga na kokobe ekomi lokola eloko na ye moko na décider division te baza ba leader baza ba namboka bazo mériter koyamba bango peso la ni ba programme na bango o akoya le 20 o akoya le 1er juin mais na bango nyonso wana balobi bakotambola Congo mobimba chaque mutu akobanda kotambola na kwe na ye selon makambo ye ayeli alors que boza déjà na président moko il fallait que bo respecter ligne de conduite na bino selon makanisi ya bakotambola selon makanisi ya plateforme la muka pour na kopesa population morale tous la même morale soki ezali pona plateforme ya lamuka ki bazotambola pona kopesa morale pourquoi pas kotambola sima ya leader oyo alobi ke nazo ya le 20 bino nyonso boye bobandi kotambola na ye ekomi ke lelo Jean-Pierre Bemba ya boye akokende na ye na eteni na ye lobi Martin Fayulu azotambola kote mususu lobi kuna ekomi nani na mopanisa ngo bino bozaka songi bozaka songi ba blog o wana ezaka ba information bino bozolo baloba na bovefiete na lobi ko kotambola ndenge na kotambola ndenge ba kotambola bango mwana mboka nazana information mwana mboka Moïse Katumbi annoncé koya na ye le 20 alobi tango akoya akokita na Lubumbashi tango akokita Lubumbashi sima akosala tour ya Congo Martin Fayulu na kote na ya lobi ke nga nazokoba na mobembo nanga ya vérité de jour na kote le matin awuti kozala na Kisangani aza a projecté pe kokende bisika mususu Jean-Pierre Bemba lobi akoya pe akosala tour na ye bayokani te bakotambola bango yoso tu ndenge moko bazotambola ozomona bango na kati ba descendre ba podium wana oyo aza coordonnateur batie pour le moment tant osala musala balingane nyoso tu baza wana pona ko accompagner kuna bokabonezati Max moni mutalongwe kuna na lamuka peut-être makanisi na ye ebalanite na ya population na balinga o baza na kati kuna. Merci bana mboka, merci Balandia, émission meilleure de la RDC. Bana mboka biso toyebisaka bino ke toliaka munoko te. To flataka pe batu te. Po place ozali okomi tuna ke ye azalaka mutu ya tendance nini. O azala ekolo nini awa bikolo ezate musala nde. Awa biso toko sala musala tozo tuna mituna po tozwa biyanu pe tozo kota na profondeur. O atunaki motuna wana pona nini akoki kozala mutu ya boy keba biso musala na biso yangwana yigemaka oza candidat na municipal ou bien olembi lokolo katanaki na provincial. Non na lembi te lite zo continuer population nanga kimbate baza déterminé babi honorable yigemaka toko tika makambo te otomoni na misu biso souci na biso il faut honorable yigemaka o récupérer même maison communale wana parce que ba o baza kuna en tout cas bazo yeba même pas gestion de commune ba yebi yango te ba otambo sa commune na poto ba otambo sa commune na mbutu baza même pas na idée de développement baza même pas acteur de développement pe bazo ba commune qui mbate eza cadeau empoisonné alors tant eloko zo eza cadeau empoisonné est-ce ozo s'étendre ko sa bolam alors population qui mbate qui baza déterminé ba l'honorable yigemaka cadeau na biso o toto penser to pe so commune qui mbate ki mais tant yo kozala wana qui mbate ki wana faut dans l'élection assainissement parce que jusqu'à là qui mbate ki eza inachevé parce que bourgmestre aza wana de ko gatembo non soit développement a bien ngoté coup de salanga coup de pasteur na mona ki bakenda ki kokutana na gouverneur à ville ya Kisasa son excellence Gentilingo Bilambaka afali saki ba bourgmestre zo solo na bango pesa bo mateya ndenge ni akotambola sa commune apesi bango ba mituka ba jeep mais na yebite ya biso Gentilingo Bilambaka sala musala pasi musala ya punda na kopesa mutu abongo lokola gatembo concept akosala yango te banda avandi na kata commune ki mbantse ke wana asali déjà 10 ans asala ta salongo te soki bandeko bapanzi sango bomeki koleka na banzela botia miko balade ya kotuna témoignage ya gatembo
na ndenge banda zwa poste ya bourgmestre wana musala ni asana commune Kimbancheke eza pasi mwana mboka tomoni Kimbancheke mai normal courant normal bana bako tambola bien vie non Kimbancheke so moni courant oya ONG ABC so ezopela na grâce nanga honorable Igemaka tika koloba bo na lobby yango trop même ba émission ebele na ba micro du peuple na lobby yango na ba émission ebele olobi yo mutokotisi yango pression na ngai tant nazoloba c'est pour cela baboy kena mwana oyo leader oyo azotimbisa kuna bani c'est pour cela ba ONG wana babane ko sala musala rapide ni tete ba pression na ngai mais Kimbancheke to contre na problème ya courant to na problème ya courant mais courant peut to senga na ba cause ya ONG ABC courant wana eza courant et crédit et ça la biso passi biso tozali na courant awa ya mboka la biso to la ba shit soki 5 toza na inga 1 inga 2 inga 3 pe yango wana nazoyoka toza pe su na zongo 1 na zongo 2 biso toza batu oyo toko kosalela courant crédit te batu bakosalela courant crédit na batu bazo za courant na biso batu baza na l'étranger ndeti batu baza na Brazzaville Bangola parce que bango bazo salela courant ya crédit parce que bazo zwa na mboka mususu mais biso toza ba bénéficiaire eza mwana oyo avandi na kati ya usine basalaka mapa ese bokopesa ye mapa bokopesa ye baprix te pas na kati ya usine aza bénéficiaire ya biloko wana yango eloko wana na ete niveau ya énergie esika wana bomeka mpe koraisonne mpe mpo na mamatali crédit neti commune ya Kimbancheke eza bacommune moko il faut kotala sur le plan social baza bato bakofuta bacrédit wana te il faut ozongisa bango pour na temps normal mpo eza courant ya mboka énergie ya bana mboka bato bakofuta bacrédit baza bato baza bapaya bacamerounais bagabonais babrazzaville c'est ça eloko nazomona nde pasi yango wana mpe courant eza mpe stable te ndozomona yango ezolongwa eye à partir ya 17h wana ti bokoma 23h ekatani so na 1 mois na 1 mois bosala na courant 15 jours ya molele biloko wana il faut vraiment chef de l'état ameka kobeta sete na eteni wana énergique mwana mboka soki lelo o se retrouver na conseil na nini na kati ya commune ou bien o se retrouver bourgmestre ya commune eloko nini okoki kosala ya malamu na Kimbancheke bon ngaso na komi bourgmestre ya Kimbancheke population na ngai bango bayebi ponde na zaka na bango yo moko oyebi eloko nini okoki kosala population ba pona ngai soki na komi bourgmestre ya Kimbancheke en tout cas assainissement Kimbancheke ezala normal na robongisa banzela parce que tozala même pas banzela ko permettre vers aller au boulevard eza ma impraticable ne bambule beti boye banini be alors oza apose mutu ko bi même na quartier 3 obi managence a PMI eza pasi banzela eza ko beba alors bourgmestre au mona ye moko bourgmestre Katembo atambola na buti ya mai tala na imaginer un bourgmestre otambola na buti ya mai bosko population na yo c'est que ma ezate alors ngai soki na fandi bourgmestre wala bando komona nga na ko sala salongo lokola ancien bourgmestre ya Kitambo mais c'est Carlito ndenga bande ko sala musala na population na communion ensemble nde Igemaka on ozala ko sala musala pe ba jeune babeta ka bale développement wana ke matana kasi po eza ba terrain musuna niveau Kimbancheke awa ba terrain wana et comme ça mbule beje comme la piscine eza 0 mètre na ndako bourgmestre mais bourgmestre wala ka albelo monter mais nga ba biloko wana ko fini ba biloko wana au mona Kimbancheke to ya kulu na ekosila na ko ba ko créer ba unité de production pour na ko cadrer ba chaîne ya Kimbancheke pour tout ça là pour na développement Kimbancheke dans la debout parce que Kimbancheke est dans la carte ville à Kisasa il faut à bénéficier le lenga ba communauté ezali wana. Merci Banamboka, merci Balandia, émission meilleure de la RDC, surtout Balandia 3w.congolocolenews.net. Banamboka, tozabana misala. Boyoki mo kusepe mulai ya masolo ndenge koleka. Tokomi déjà na suka, mais yamona kata lisolo, mwana mboka liloba ya suka. Liloba ya suka, na osenga population na ngai, confiance au pesa ki nga na élection provinciale. Boko bana yango bo pesa nga pe na municipal pour te récupérer place wana, te récupérer maison communale Kimbancheke et konzama na jeune o azana esprit de développement, jeune o azana makanisi ya sika parce que papa o baza kuna na Kimbancheke wana na commune ba osa eloko moko te. Bino mo bo na Kimbancheke fait à mesure et que no ko beba. Ezo ke no koma na ba piscine na banzela to ozanga même moyen ya kokota na même ba moto na niveau ba balabala na biso ba ndako. Bo pesa nga chance na ko Kimbancheke ko Kimbancheke propre. D'abord ma commune naza na souci na yango pour na kosala musala oyo
ata na sate voilà qui maté ba otika na image igma kasala ki awa tala voilà igma kasala boui c'est ça. Merci Banamboka, merci Balandia, émission meilleure de la RDC. Merci Balandia 3w.congolocolenews.net. Merci ba meilleur ya mokili mobimba. Banamboka ezalaki tellement esengo nanga makasi ya koleka na bino tango oyo otoleki na bino na émission meilleure de la RDC. Toyambaki po na bino bien sûr mwana mboka Igemaka oyo azali mbembiste mwana mboka ya solo azali président fédéral ya CNB oyo bako benga quand on parle de CNB c'est une convention nationale des mbembistes. Très bien. On a quand MLC mais oza mbembiste était. Alors mbembiste ezali muto dans la idéologie ya Bemba. Pour Bemba salari politique qui pour dans zalaté. A salari politique pour na amour, volonté ya ko aider population. Bemba salari politique pour dans zalaté. Bemba zali millionnaire. Na âge na étudiant. Azo payer azo somba ba avion. Alors yango moli ke biso ba mbembiste tout dans la idéologie wana. Mwana mboko lobi ke okoki kozala na yo na MLC mais oza mbembiste te. Mais yo ozali na MLC oza pe mbembiste. C'est ça. Différence ezali wana. Merci Banamboka. Toyambaki po na bino mwana mboka ya solo oyo boyoki précision aza mbembiste. Hein? Po bato ya lokoso bato ya lokuta bazali ebele ba mususu ba opportuniste bayaka na bango kaka po tika toya. Me ba oyo ba melie na makila so yoki mutu alobi ke nazali kinganji abenga mina kombo ya mutu wana ndenge tokoloba retour ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba quand même vraiment masolo eza ya kofana. Bon retour à mwana mboka Jean-Pierre Bemba en tout cas eza vraiment débordement. Yango on lance un message à la population nanga kimbancheke population ya Congo mobimba bana tiangu na yebi ke bolinga leader na mino Igemaka boza toujours derrière ngai pour kotika nga na rapport en Gilles pour na ko accueillir président Jean-Pierre Bemba le jour à kotia makona Kisasa pour programme les alibwe akobana na gemena akobana na gemena kuna il faut aller quand ata la tombe ya papa na ye esika batia papa na ye atali tombe basolo na famille na ye basali sengela ko sala mais biso bana Kisasa to kozande programme to kozwa programme le jour ya kokomela biso na Kisasa na yebi ke o to salaka ezalaka minene mais to kosala pe eleka o to salaka pona koyamba président na biso. Merci mwana mboka ezalaki esengo yangana yo kokutana mkolo ya lelo. Bana mboka tokomi na suka ya émission tokutani mbala simu. Botika la malamu. Merci bana mboka, merci Balandi ya émission meilleure de la RDC. Toza déterminé à kokanga fraude à tous les niveaux. Après Liwaya Lumumba, indépendance ezalaki lisusu te. Mwana musala na bino toujours toyebisaka bino ke tozali wana pona ko servir bino. Yango wana lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. ezolakisaki Kabila alingi te baélection esalama. Umeya Kabila. S'il n'y a pas élection, Kabila doit partir. C'est dit Umeya Kabila. Soki le 23 élection ezalité le 24 tosengi indépendance ya biso. Kaka na masolo ndenge ezalaka toujours. Ezosala pasi toloba te. Vous servir c'est notre devoir et surtout dire la vérité.